Voilà, nasi soirée oyo bosepeli nango, mayele mpe na cartonné Genève na ndenge moke te. Bafrancis Mbala balongwe mosika, baye Triple X Mao Chechunge, leader ya charismatique Mao Chechunge souple. Tokopose moi deux questions, alobela ndenge amoni soirée yango. Mao, bonsoir. Bonsoir, Orgasme Nathan. Ndenge nini? Kitoko yaya, nde ezalaka. Soirée eleki ndeni mpona? Bon, napesi bacoup de chapeau na mai eleki na le G2 de Genève, ndenge asali masolo na ye. Bomoni kaka keno toye na basconfi, toye na bamokonzi Francis Mbala, balesli Nabe, donc la baronne, donc carré, donc rien à dire. Rien à dire, ouais, ezalaki selon Triple, mais nga mo mpe namoni ke rien à dire. Toloki kote oyo pa ya Lesli Nabe. Lesli Nabe, yo moni yango ndenge nini, soirée lelo? Ça se passe très bien. Soin Taïbo. Eleki bien, est-ce que osepeli? Oui. Voilà, toleki, toyei kote oyo epai ye moko Francis Mbala. Nayebi te G8 akolobela yango ndenge nini, mpo nde namoni abeti pusu kote oyo, donc danger dégâts. Yaya, eleki ndenge nini? Bonsoir la famille Manhattan Occasion, frère. Oui, mais tolinga makambo ya caméra te à part ya yo, parce que wa frère tokosa tokomélange yo na batutu te. Soirée eza bien. Bon, biso tobima na cadre anniversaire ya Triple X. Totombe ya par hasard. Toyaki na makambo ya Triple X, etombe mpe ke eyindi. Bon, esali kaka bien, eke kaka na compte anniversaire ya Triple X. Voilà, c'est tout. Merci beaucoup. Nabosani te la famille, comme d'habitude. Mon seul ami Pompo Bilamba, nabosani ye te. Oncle nanga Gabi ba collection. Merci beaucoup. La Mbala Skin. Kitoko, merci, naza ya kosepela. Wana ezalaki Francis Mbala. Tonana kaka, topusa mwa babuli nde ezala kaka koto toa koto oyo na masa na ngai koto oyo Serge Kotoko. Serge Kotoko, bonsoir. Bonsoir papa. Eleki ndeni soirée? Ah, soirée eleki kitoko danze. Oyebi ke ma ele mpenza akangi masolo. Tosepeli trop, tala kaka. Yo moko ozomona? Ozomona. Toza na mingi ya koloba te. Mosala emonanaka na ba herve na yango, tala. Tokomona, toza komona bato ndenge bazali, ça veut dire que masolo ya mayele esimbi. Voilà, masolo ya mayele esimbi. Serge Kotoko, en tout cas présence na awa esepelisi ngai. Makobete 3 ans na Ngola oye na biloko, mais tosolola yango après. Pesa mwa bambote ya bandeko na oyo baye te, esala bango bien. Boka mpe Juliane. Merci beaucoup. Nakopesa nano mbote epai ya mama le Tupak Jili Juliano, nakopesa mbote epai ya momi na ngai, ate mwasi na ngai Isabola Shakira, mama na Sergio Junior, mwasi oyo ya ngai ya motema. Mama, nabosani yo te, ozali kaka mwasi na ngai. Na remercie yo mingi na ndenge opportunité moninga na ngai Manatan Ogazime apesi nga opportunité oyo napesa yo mbote, mama. Voilà, merci. Ouais, ezalaki Serge Kotoko, merci na pambola yo. Toye kote oyo kota Zapelo Nkewa. Zapelo Nkewa yeyo oyo mpena abetaka baforme ya ndenge ya nyama, donc dégâts. So tokiti na se, ozomona mpena bachache evandi awa. Namoni takokaki na ye te. Zapelo Nkewa, bonsoir. Bonsoir Orgasime. Wango eleki ndeni? En tout cas, jusque là nga pena na sepeli ya trop. En tout cas na sepeli ya trop, namoni pena plein ya ndoki, plein ya ndoki, plein ya craquer. Malheureusement ezosala ke non luyalu ke makelele libanda quoi. Mais je pense que non, cette fois-ci tosala organisation moko ya bien, ke tosengi pena autorisation na mbila, que non tout se passe oyo nyonso to eleka na ndenge ya merveille quoi. Donc oyo nakolobaka yango wana. En tout cas namoni bachéri mpenza, donc sans blague, bapesi biso kwa barita, donc taille fine, fo mona do petit aza nano. Donc il faut perso okende mbala taka de pointe tour, tozongiseli masolo, tobwaki soyi, donc kima mbango ti ozonga so ekauki, donc biloko seke eza yo. Merci, namoni mpena occasion Manatan, nasepela trop. Moi lelo naye mpena mpo na masta na ngai, vie na nga Nkewa oyo mona Nkewa, donc rien à dire, rien à commenter. Oyo Kennedy Mala taka de pote de base PPRD danze obisu nini. Mokili okomi oboyanga, toweleli nini ye? Mwana na mbeto. Lopitalo ndako nafuti nano te, na mosala babosani le 30, lelo tokomi le 10 mbala e okazima na ntana sepeli ya trop, eza esengo en tout cas. Donc rien à dire, commentaire eza mingi te quoi. Merci. Nkewa, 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 babengo ti. Alobi. Kewa, tokomi na zona suka, tosukisa, vandisa mabanga. Alors Okazi Manatani, en tout cas namoni nde nakoloba te, mais napesi bato nyonso tu mbote. Idioja mikolo ya ligeno tobwaki soi na se, so ekauki de oseka eza yo po tozongi nde tozalaki. Donc ataka de pointe aza wana, l'océan de la sagesse azali wana na minito ninja oye mwa oya toboyi kaka soi. So ekauki. Ekauki, seka eza yo. Donc ya jo wana epesika mposa koseka, mais napesi mbote na bato tu ndenge na nga ndrale mposa notanga bakombo na okosisa te. Donc awa na système akate azosekisa nga trop, moni tobwaki soi, donc soi ekaba, seka eza yo. Napesi mbote na bato tu, moye natanga moko moko yali te, mposo na notanga bato tu eosala neti bamosusu bakozanga, epesaka motema bien te. Donc na salue bato tu au nom de Jésus Christ, mpo biso toya bana Nzambe. Encore une fois, maeleki na akontinue ka makambo na ye ekende liboso. Azali mama, mama aka toujours motema mama na boboto. Donc ndenge asali bato baye, seka mibale mpe ekosimba mingi, akoloba te matana. Voilà, merci, nasepeli mingi en tout cas. Moi ezalaki bora mai eleki na nasi, bozomona bato baza mpena ya kosepela, baza ya kosepela ebele. Koto totambusa micro mpo toyeba mpena makambo yango ya ndenge nini. Baprêtre baforme ye babungi. Bonsoir papa. Papa, merci. Bonsoir. Oh, kitoko, makambo ya danse. Awa, Genève, il faut ezala bongo, Genève, il faut bouger parce que etikala mikolo ebele, Genève bouger sous te. Na minute oyo, on est très content. Et c'est comme ça ça doit être dans une métropole. Nasuki bongo. Makambo kaka yomoni a yango wana ya moke maboye, papa na nga, bakisa ata maloba mosusu mpo bakomona yango partout. Te, mais bon, mon partout, te, mais je suis content de Genève, je suis content de la ville, je suis content du métropole. J'aime beaucoup ce qui se passe, et puis ça bouge, et puis voilà, là, il y a tous les plays qui sont là, et je suis très content. Moi qui suis pas, qui suis un étranger dans ce genre de circonstances, et je suis très content. Merci. Wana ezalaki ye moko vie na nga Poli Muswampa, ye bavandisa staff ya danger kote kuna ala boutique na ye, banoko bakendaka base retrouvaka. En tout cas aza mpena awa asepeli, mayele mpena asepelisi ye, abi rien à dire, rien à dire vraiment. Toleki toye kote oyo epai ya Nadine Dilo, yeyo ya koloba ndenge amoneli kote oyo, est ce que eleki ndenge nini mpo na ye, mwa deux mots, trois mots, ndenge ezala kaka. Bonsoir mama Nadine Dilo, pesela makambo yo omoni awa. Nadine Dilo aboyi koloba, bino moko bocomprendre kaka, aza na émotion ya danger. Donc bale eza nango bien. Naleki na nga kote oyo, naye kote oyo, naye kote oyo mpena kua, naye kote oyo, nakota kokodikoko snap kayange, ye moko akolobela mpo ye aka dega ye aka n'est-ce pas bien. Tambusa micro na baoyo mpe balingi baloba. We tokowa mpona ekolo, bale eza bien. Snap, peselaka makambo yo omoni awa, puis otambusi micro, bamisusu bapesa mpe na ndenge na bango. Yeah man, respect man, yeah. Big up, ça c'est spécial pour ma man Orgazi Manhattan, yo ebi kaka toza kotoyo, bama eleki ne yindi na ndinga jete. Bon nga na yaki kaka po Timba, anniversaire à Belle Sœur, la première dame de Mbaï. Donc joyeux anniversaire, ma bijou na biso moko quoi, hein? Talara ye, hein? Talara ye. Ezala te, ekozalaka mpe jamais. Alors Christina Kokodiko Kokina, c'est la quatre saison mystique. Papa j'enterre, maman j'enterre, les enfants je place au foyer parce qu'ils ont rien à voir. Big up, Bamba Clat. Voilà, Bambo Clark ndenge alobi, nayebi te langage nini wana mama alobi, akoloba na ye te, mais ezalaki anniversaire na ye. Joyeux anniversaire mama, Nzambe apambola yo. Soki olingi oloba mwa eloko moko mpo opesa message na bana mboka, mpo tokowa mpo na ekolo, nayebi te soki olingi koloba bo pa, mais nayebi te quoi, mais naleki kaka po voilà quoi. Ouais, bale eza bien, toleki na biso, alingi nde koloba te, kitoko quoi. Si. Na Sarkozy, Blanchard Leblanc, balobi na mboka oyo banda banda makambo ya Leblanc ti lelo akita na ye te. Blanchard Sarkozy, mbote na yo. Mbote. Olobaka mpo oza prêtre, omoni kamera evandi boye, pesela ngo kaka ndenge yo omoni awa mpo oye na retard. Manatane, ngai nakoloba na kamera te, naye vraiment na retard, nauti mosika, nabi naye remarqué présence, mais beta na tout, tosola so bien. Voilà, nabeta tout, tosola bien, bale eza kaka bien ndenge ezalaka kwa, nabeta tout, tosola bien. Toa kote oyo na Jigoro Kano Malu Babi. Jigoro Kano yeyo banda banda barase esilaka te, ocomprendre? Topesa micro, ye apesela, alobela est ce que eleki ndenge nini, amoni yango ndenge nini, bestaff yango ndenge eleki. Après avandisi bestaff na ye, abwaki mabanga, toleki, ye azwa micro, ye mosaka. Non mais nasepeli, toyebi kaka mimi koya remarquer présence bani ndenge ezalaka kaka. Ben, soirée eleki bien parce que bamakambo oyo mosusu, donc oyebi kaka na Genève esika kosepela ezalaka susu te. Donc toye tosepela, tomona mpe bato tomonana kala, donc esali vraiment plaisir epa ma eleki na, donc c'est bon, bina file, donc c'est que bien. Donc nakosepela kutu kendo basoirée boye, il faut ebanda kosalama salama mpe esala bien, esala bien mpo tozala so na place eza kokende. Merci yaya, nasepeli. S'il te plaît, parce que micro kota Juliano, ye apesela ndenge nini ye amoneli yango mpo na ye. Ya mingi ya koloba eza te, tolobi kaka nde merci na réception yango etu etu etu, mais nyonso esengaka étape na étape mpo makambo ekoma bien. Donc toza lelo, Nzambe asunga lobi ekoba esala mystère moko boye mpo esala bien. Ozo comprendre, toza na cadre ya secteur oyo ezosengela ndenge toza na miniti oyo, mais Nzambe ye moko ayebi. Mais nde kimia, tranquillité eza kibuyuma te. Kimia, tranquillité ezali force moko boye. Bomama vanda calme. Siko ngai na mingi koloba te, Manatani, na koloba kaka boye, napesa bambala mai, bagrand prêtre baza koleka nga, yoyoka bango. Ozo comprendre, napesa no grand prêtre aza pembeni. Kimia ezali, tosepeli ndenge esengeli kaka tosanganaka. Place ya kovivre eza te epa mai eleki kitoko trop, yango wana kaka nde tosangani awa, tosepela mpe tobina avec le grand journaliste Malatane Sekoya Pepeleti, bilili ya Malatane, moto nyonso fo asepela nango. Ouais, bonsoir à tous, ça fait un sacré plaisir de me présenter devant vous. Donc, ça fait plaisir de se réunir entre amis chez nous, chez notre maman Maëlle Kina. Ben, comme vous voyez au reportage, le grand Manhattan Orgazi. Ben, écoute, c'est la famille quoi. Faut, quand il y a une bonne chose, on demande à tout le monde de venir pour qu'on se soutienne. Parce que c'est un plaisir de se voir ici, de discuter un peu de temps en temps et qu'on passe un bon week-end ensemble. Ben, bonne continuation. Sinon, la soirée est réussie. En espérant qu'il y en aura d'autres. Allez, à bientôt. Ciao. Voilà, wana ezalaki staff ya Mayele. En tout cas eza nango mpena ya kovanda kwa, bomona bien bato ndenge baye ebele mpe baza kokende, mais baboyi kokende, balobi te Mayele ndenge ye boye esali boye, donc bakokende lisusu te. Mais tokokontinue kaka kopose baquestion. Baprêtre oyo baloba ya mboko, mais nakokopa te, bako koloba te, yambi te. So eza ndenge nini, toza kote oyo papa na Brandon yeyo, kote oyo topase micro mpo azalaki na biso ebandeli mpe akomi ezuti na suka. Papa na Brandon oyo babengaka Aime Dollar, Aime Dollar, likambo yango yo omoni yango ndeni? Ma pesela yango kaka sakana. Napesi merci Orgazi Manhattan, yo nde likolo, mais napesi nde mingimingi mwa mbui. Bonsoir Manhattan. Passez passer. quoi. Ok. Orgazi Manhattan. Yo nde ozosala ke mokili etambola. Toye mpe eloko yango mayele tomoni keno poto ekoki. Poto etelemi. Tolingi poto yango boye. Genève tovanda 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 tozalaka na place ya kokende te. Lelo esali que non Maele asali abimi la première dame. Eh, abimi la première dame pourquoi? Parce que tovanda na Genève tozalaka na place ya kokende te. Mais lelo esimbi Maele alakisi que non ba Congolais toza na place ya kokende. Eloko yango esali Maele ayebi ndenge e... ayebi ndenge akosalela eloko yango. Tosepeli kimia kitoko. En tout cas, papa na Brian na Brandon Emeka Lumba boyebi kaka nakoloba mingi te. Orgazi Manhattan ye nde sommet suka. Voilà, merci beaucoup. Ouais, ezalaki papa na Brandon na Brian. Ba petit nango babetaka balle na États-Unis, basket. Tala milaya ndenge wana. Paki mabanza ba mbote no.